Exemple TV kitoko. Film oyo ebimisa ngai lisusu makasi eza Ursule Peshanga, la fille de son père, parce que atiaka nga mwana Vue de Loin, mwasi ya lava. Donc moto akokaki koleka te sanki atala. C'est ça. Exemple TV kitoko. Mokala ya Ursule Peshanga, non, pas du tout, même pas un rêve, Même pas nga mokala esimba te, nga mokala te, nga na mungwa nzete eh, osomona mokala mongala esimba te, jamais nakozala mokala moto. Exemple TV kitoko. Yo ndenge oza wana, ofingi ngai, nga mpe nafingi yo, tokeka match nul, totie na sete. Sikoyo yo ofingi nga, olingi nga na yo osengo pardon mpo ani nga mwana o. Exemple TV kitoko. Nas'excuser mpo ani? Mpo bango bas'excusaki. Bango bas'excuser ye te, bango bafinga ye. Biso moto wana afingaki nga mpe nafingi ye, sikoyo nasenge pardon mpo ani? Bango nde batalaka bino. Je m'en fous, inokama eza mpe. Exemple TV kitoko. Pour elle, c'était une façon de me protéger. Moi, j'avais beaucoup aimé. Ouais. Tu sais, quand les gens t'aiment, te protègent, et il y a sabotage, c'est quelque chose de positif, c'est quelque chose de bien. Et c'est le bato ebele bazala nango te, bato ebele bakoexposer yo na danger. Mais eux, ils n'ont pas choisi ya koexposer nga, ils ont plutôt choisi ya koprotéger nga. Donc, c'est pas mal. Exemple TV kitoko. Hein? C'est vrai, nayaki, nakomi, babi nakoki kotourner te, vi makambo ya baaudio wana et tout, il voulait balingai te nazala exposé. Exemple TV kitoko. Beauté, j'espère que vous allez bien. C'est bel et bien Vanessa Airwig. Je suis coiffeuse professionnelle. Je confectionne des perruques. Je vends des laces frontales, des closures, des extensions 100% humain, 100% cabello. Je suis installée en Belgique, dans la province de Liège, précisément dans la ville de Spa. Si vous voulez avoir une belle tête, si vous voulez avoir un beau maquillage pour vos événements, n'hésitez pas de prendre rendez-vous ou de me contacter sur +32 465 32 36 38. Vous ne serez pas déçus. Si vous voulez avoir des conseils ou comment installer vos perruques, celles à la maison, n'hésitez pas de vous abonner sur Vanessa Airwig. Vous ne serez pas déçus. Bisous, bye bye. Naumela na se yango, natuta tolo te, yango nasala fière te o na loboko na ye ya nguya, yango nyonso ekoki ae ae. Na nguya na ngai te o, na bolingo na yo Nzambe, yango nyonso ekoki, yango nyonso ekoki o. Mpona nyonso oza kosalelanga. Aleluya, esengo nanga ekomi loyembo, naye kokumisa yo mama Kolo Yesu, Kolo ya bomoi nanga, nakumisi yo mama, bolingo na ngai ya motema, Kolo ya bo. Outa mosika eh, eh, eh. Mama Nzambe ya borfelin, mobali ya baveuve, yaya, bolingo na yo na motema na ngai ekosila jamais. Tant que je vivrai, nakobanda koyembela yo, kokumisa yo bomoi na nga mobimba e na mokili oyo. Yesu na ngai, namoni moto te, moto te oyo akokaki kokufela ngai bonga nazwa bomo. Ata papa na nga akokaki kosala ngo te, mama na nga kuta koboya na ye. Oui, c'est vrai, Yesu okufela ngai, opesa nga bomoye, nayebeli yo kobama na yo, yo Nzambe ya bomoi na nga, maya miso na ngai esengo, kobama na yo, mosantu na lola, Nzambe ya bomoi na nga, bomoi na nga. Exemple TV Kitoko. Rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bos'abonner, bos'abonner na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bos'abonner ebele na chaîne YouTube. Exemple TV Kitoko. Rien à dire. Yaya, nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Il y a la lignée, il y a la nzela. Poso na miso ni nyonso, souci emema ye. Baresi baza na biso na lelo. Ah, baresi baza. Exemple TV Kitoko. Rien à dire. Voilà, le plaisir est pour moi. Je suis Barizi Baza, monsieur le journaliste. Bonsoir, bonjour mesdames et messieurs. Très chers abonnés d'Exemple Télévision, vous êtes plus de 20 000 abonnés. Alors continuez toujours ainsi de vous abonner ici massivement, car ici c'est une seule bonne adresse où vous prenez toujours les informations bien traitées et puis bien diffusées. Merci beaucoup ADE à la prise de vue en train de balancer des belles images. Et pourquoi pas remercier aussi Yannick Chamba qui est le patron officiel, qui est mon boss, qui est mon sponsor. Mille merci à toi, grand merci à son épouse, maman Clarisse Ganga, et puis un grand merci à celui qu'on appelle Malik Arafat, Arafat Malik. Un grand merci à Bruno Aruna E19, Bruno Aruna E19, Monica Makambo, fille de disque, bébé Seigneur, Maman Akenaya et puis Primaël. Et un grand merci à celui qu'on appelle encore une fois de plus, Jérémy Lamare, mon ami, Gilles Mwana Portugais, Kamasi depuis le Canada, depuis Montréal. Merci beaucoup à vous tous. Aujourd'hui, j'ai le grand plaisir de lui avoir sur ces beaux plateaux une actrice comédienne bourrée de talent, bato boye balingaka ye Jita Safi. Bato boye babengaka, asepelaka na Jita kote koseka na ye mwa nzela mino mosusu, nasepelaka nde ndenge ajouaka, azalaka un peu moins chaud chaud. Est ce que ezalaka mpe na vie réelle na ye, entre na ye de tout sauf rien? Est ce que Jita part amukala bato po botuna baquestion nyonso? Alors tokotuna ye tout sauf rien, et surtout que ye mpena azalaka nde na mwa vérité mwa mingi, ye alingaka mwa lokuta te. Tokobeta nyonso. Alors bo jeter batélécommande yo soki ozala d'accord nanga, fungola biso pour dire bonjour et bienvenue à mon invité qui est Jita Safi. Bonjour et bienvenue. Bonjour, messieurs les journalistes. Très bien habillé. Merci, c'est gentil. Très joli. Merci beaucoup. Bato balingaka omwa mingi, hein? Eh, merci beaucoup. Bon, bato balingaka nga, merci na bino, nga mpe nalingi bino mingi. Voilà. C'est réciproque. C'est réciproque. Ouais. Bato ebele basepela na Jita, babi esekeli na yo kote mwa douceur na yo. Est ce que ezalaka mpenza vie na yo réel? Mais heure moko na scène bamonako mpe so mpe batio mpe na barole moko ya butu likolo likolo, okendaka nango bien. Eza kaka kozala artiste complète? Ouais, c'est le fait d'être seulement actrice et tout. Une actrice, donc c'est ça. Hein? Mwa capacité ya kosala nyonso, ya kokende show, ya kozala mpe na douceur eza. Voilà. Merci beaucoup. Juste à ce rose, c'est besoin moke parce que oyo eza exemple de télévision pour une première fois toyamba yo. Théâtre yango oyaka yango ndenge nini? Bon, théâtre yango nayaka yango kaka nde bato nyonso to bayaka na bango théâtre. Nabandi théâtre na 2006 epa Charlene Benz. L'heure alongwe na Sinark, asali groupe Chama. Wana nde vraiment esika na bandi. Voilà. Obanda déjà osepela na théâtre yango na ndako ya bando ofanda otala? Oui, nabanda déjà kosepela na, pour être sincère, nabanda kosepela vraiment, eza théâtre te, mais je suis accro à la télé. Donc nalingaka bafilm, basérie, babiloko ebele ebele, tout ce qui se passe à la télé nalingaka yango. Voilà. Après, l'heure Tridon, mon petit frère Tridon B Mobutu, que je salue, l'heure abandi osala théâtre, parce que ya bandi yango avant nga. Ye abandi yango vraiment avant. L'heure abandi kosala théâtre, ye nde vraiment motu aye olamusa gu wana, ye nde motu aréveille eloko moko boye epa na nga. Namoni ke non, nga mpe nakosala na nga, pourquoi pas nga? Donc voilà, donc activa goût ya kosala théâtre. Voilà. En ce moment-là, heure obatalaka ba TV, oza accro na télévision. Motu nini oyo bandaki kocible mpena biso lelo, un jour mpe na komosala théâtre, apesaka mpena mwa goût to style de jeu na ye esepelisaka yo? Charlène Benz. Ah bon? Ouais, Charlène Benz, elle est ma modèle. Ouais, Charlène Benz. Oyebi, lelo natalaka théâtre, omona moto aosala théâtre na kati ya théâtre. Comment ça? Donc omona mutu, elle est consciente que je fais du théâtre, alors qu'on n'a pas besoin de ça sur scène. Toza na besoin motu apesa biso donc théâtre. Réalité, moi. Voilà, le faux dans le vrai. C'est une illusion du réel. Donc sala yango bien, sala yango ndenge ovivra vie na yo, sala yango ndenge ozalaka. Donc so bapesi yo rôle, lata yango, komisa yango réalité, combien même eza yango te nde ozali. J'aime ça. Donc moto vraiment sikoyo apesanga, asala makambo oyo nga nalingaka, nde tomonaka na bamindele, nde tolulaka na bafilm, na basérie, omona moto aosala eloko moko boye, alelisi yo, moto alelisi yo vraiment. Mais oyo eya ye te, eya nango kaka mosala osala, bamwasi na mobali te, bamama na mwana te, mais batransmettre émotion moko. Batransmettre eloko moko boye, etiki yo kidiba, parce que eloko wana vraiment na bato ebele na retrouva te. Na retrouva yango na Charlène Benz et puis je me suis Wana à dit l'époque, otali na groupe. Wana na otali nao na groupe Sinark. Je me suis dit, soki ye asali yango, seke nga mpe nakosala. Donc kaka bamindele te nde moto bakosala. Donc voilà, Charlène Benz, c'est vraiment ma modèle. C'était facile eloko osala te, oye sikoyo bayamba yo, bowanda korépéter, bowanda kosala mosala yango sikoyo? Bon, Charlène mpe abandaki korecrute kaka bato oyo mpe mingi vraiment basala te. Tu sais, à l'époque eyaki na solidarité artistique ou je sais pas moi quoi, quelque chose comme ça. Donc tu pouvais pas quitter groupe oyo pour que okota na groupe oyo sans consentement ya ba Ya ba leader. Ya ba leader, voilà. Donc Charlène azalaki vraiment pas trop na besoin ya bato oyo basi bajua jua, ayaki na besoin ya bato oyo bauti na bango kaka dans le néant, aforme bango. Et pour moi, c'était facile parce que déjà ayaki moto nga na bandeki kolinga, nalingaka déjà mingi. Donc mpona kota nasala makambo aosala, eyaki nango difficile te. Donc kos'adapter na milieu, na sens que outi na ndako, oyebi eloko te, ere oye okuta sikoyo déjà bato ya théâtre, hormis peut-être baoyo nyonso boyaki wana, bino tu boyebi eloko te, mais kozala peut-être na complexe moko ya moto ozotalaka na TV ekolingaka ye makasi, ogéraki yango ndenge nini? Bon, na géra na ngango normal, parce que nakutana mpe na bato oyo barejeta ngai te. Hein, mutu tu oyo nakuta, bayaya nyonso to oyo nakuta na monde ya théâtre, baoyo nga na approcha bango, bayambanga. Yango wana ezalelanga vraiment difficile te. Voilà. À un moment donné, Charlotte Benz, clin d'œil spécial à lui, motema ya John Chibangu. Voilà, motema ya général John Chibangu. Ye wana. Apesi mbote place azali. Voilà. À un moment donné, tout le monde appelle groupe yango disparaîtraki, mais na bapièce na ye mpe ojouaka. Ouais, na joua na film na biso ya liboso, Les cinq filles terribles de la RDC. Voilà, on était à cinq. Il y avait moi, il y avait Zozo, Lina Akati, Fanny Tumba et Jita Safi. Je crois on était à cinq comme ça. Belinda, je sais plus, je me rappelle plus, ça fait tellement longtemps. Mais j'étais parmi les actrices principales de cette film. Donc, on était à cinq, il y avait cinq filles. Les cinq filles terribles de la RDC. Voilà. Et il s'est fait que Charlène groupe ekufi à un moment donné. Non, Charlène groupe ekufi te, mais elle devrait partir. Voilà. Elle devrait partir, vie wana ya bavie privée na ye, elle devrait partir. Oyebi kaka ndenge ezalaka, soki leader aza te, mwa makambo ekomaka mwa kokosa. Mais groupe Chame ekufa te, ti lelo groupe Chame ezalaka. Papa Jancy, le grand frère de Charlène, acontinuera na groupe wana, ainsi que na église, pasteur Frank Moke, ye mpe aza wana toujours, baencadraka baacteur na baactrice ya groupe Chama. Voilà, et lelo oyo ozalaka susu membre effectif kuna te. Lelo Jita Safi, tomonaka o mpe nzonzingo kota, tomona Jita boye, tomona Jita boye, nzonzingo ngo sikoyo amemaka na loboko, amemi sikoyo na monde na nzonzingo. Ursule Pechang. Ah bon? Ouais. Boyebana na ye ndenge nini mpo amema yo? Ye déjà na basuccès na ye à l'époque peut-être. Ouais, ye déjà na basuccès na ye, toyebanaka. En fait, Karine Massimo amema ngai epa copine na ye moko boye, toki osala émission Mami Onema. L'heure tokomi epa Mami Onema, tokuti mpe Ursule mpe azalaki wana, azotourne Ursule contre Peshanga. Après bakomi déjà na suka ya tournage, Mami Onema ayebisi, alobi na ye, Ursule, Jita azala mwa malamu et puis ajouera bien makasi. Prochainement soki okomi film na yo, benga ye ojoue se ye. Donc c'est de là ekenda bongo. Donc moto apresentanga epa Ursule Peshanga, Mami Onema. Voilà. Voilà. Lelo Jita Safi, so babi peut-être odédié carrière na côté nzonzingo, okopesa yango Ursule Peshanga? Ouais, carrière na nga côté nzonzing, vraiment, j'ai dédié à Apesa coup de pouce à Ouais, à Ursule Peshanga, ouais. C'était facile banzonzinga bandima yo, bakei yo facilement? Parce que tomona yango na bathéâtre nde balobaka que moto moko peut-être so bayebi yo vraiment, tomona o botienga na ye nani ajoue nanga, ye nani ajoue wapi. Bon, oyebi, bizarrement, pour être vraiment sincère, nga nakutana bana badifficulté ebele ebele te. Et c'était vraiment facile mututu, parce que eloko peut-être esala défaut, so oza na gt, so oza na gt, ekocompliquer oyo moto mosusu akoloba moto yango botyeli ngai boye boye, aokomisa nga te. Voilà, sikoyo nga lokola nakutana na badifficulté wana te, so naza sur scène, je donne le meilleur de moi, edérangea bato te. So nakotisi ki Charlene Benz, nakotisi ki ngai, ale tokei. Ok, voilà. Parmi bafilm oyo peut-être ebimisa Jita lelo oyo, peut-être 3 4 5 personnes, yo moko bomoni ke baretombe na téléphone na yo, baappel ezoya, bakomi koyeba mpe Jita na mikili ya libanda et tout. Soki okoza na bonne mémoire, ezaka film nini oyo ebimisa mpena mwa libanda mwa mingi? Eza obi bafilm yango na tourna nanga mo ebele, esala nango mpe nga bien. Facilité wana oyeka na ntango moke, ojoue joue mpe bafilm. Na joue joue na ngai mpe esala nango de chance. Bon, oui, ezaka poli koyeba kosolola. Eyaka ngolu. Bato mosusu mpe baza très poli ke nga, peut-être bakutani na bango mpe na bagrâce oyo te. Eyaka ngolu epesamelaki ngai. Mais film, eloko na yo comprendre, omoni, so oza na bato ya makasi neti ngai, je suis faible, faible na sens ke ngai nayebani na ngai te. Mais leya batie yo pembe na bato oyo bayebani, du coup ebimisi yo. Donc. Pour être vrai, pour être vraiment sincère, film oyo ebimisa ngai lisusu makasi eza Ursule Peshanga, la fille de son père, parce que atiaka nga mwana vie de loin, mwasi alava. Donc moto akokaki koleka te sanki atala. C'est ça. Parce que déjà des Déjà oza mwana vie de loin, oza mwasi alava, donc eleka te, eraté te. Voilà, j'étais là comme d'hab, napesi le meilleur de moi et puis esimbi. Voilà, comprenez comme ça. C'est Gita Safi, votre actrice que vous préférez de partout. Alors, le lot toro panzanteke, toro sovanaye. Aujourd'hui, ba rôle Gita vit de son travail qui est le théâtre. Non. Malheureusement, je ne vis pas de ça. Mais comment ça? Comme ça? Ben oui, je ne vis pas de ça déjà. Déjà, de mon côté, ça ne paye pas grand-chose. Et ma vision de vivre, donc je dirais la façon dont j'aime vivre, hein, nakoko vivre kaka na mbongo ya théâtre te, esimba te. Théâtre ezala na barevenu mokie. Mokie, voilà. Mais quand même, ata mwa ndambo mpe ya théâtre mpe? Oui, mwa ndambo mbongo ya théâtre, nakoki tournage mo na ye, nasombi saki ya makala, nakoki tournage na ye, nasombi boîte ya miliki. Mais non, nazwa chance te. Nake tournage na ye, nafuti loyer. Non, nazwa chance wana te. Robert yango eza parmi baregret na yo? Bon, non, je regrette pas. Tu vois, le théâtre, nous, on le fait par passion, on le fait par amour. C'est quelque chose qu'on aime. Tout ça, on vraiment pas trop pour na mbongo te présentement. Mais on garde l'espoir que lobi efuta biso. Lelo efutelanga ndako te, mais lobi ekokosombelanga ndako. C'est ça. Belle réflexion, hein? Ouais. Dans lelo mpe eloma mpe kosala mpe bu ebimisi oyo mama. Voilà, ah. Naosomba bamakala, baboîte. Voilà, lelo esombeli nga ata mwa juke, pourquoi pas. Nga bavoiture mingi, hein? Mutu nyonso olinga voiture, olinga voiture te. Eza moyen de déplacement. Voilà, clin d'œil spécial au couple d'Aka Kanza Motema ya Gina Wajina Mwana Yolo Mwana Dallas, et pourquoi pas penser aussi à celui qu'on appelle Julio Monamputu Yegeto Kamazi. Je vous signale, vous qui venez de nous prendre en cours, je suis avec Gita Safi, votre actrice de Panza Penanteke. À un moment donné, tomonaki yo mpe nayebi te, ezalaki en collaboration, tu travaillais tant que actrice de Bobo Manoka. Moi mpe mo elongi no mpe ekendaki mwa kuna na groupe na ye. Ah, oui, à un moment donné, j'ai eu à travailler avec Bobo Manoka. Oui. Ok. Et puis à un moment donné, tout le monde a reçu quand même là. Non, c'était passager. C'était passager. C'était désir na yo moko, c'était par appel ya ye moko? Nga moko, je voulais un peu répéter. Donc nayebisaki ye président na oya na bando répéter na bino. Vi batemps na nga et tout, donc nalingaki te nazalaka wana, nasala, natournaka et puis narépétaka te lokola bango barépétaka mercredi et de 9h à 14h. Donc nga nayebisaki ye na bando ya nanga 12h ti 14h, au moins 2 heures du temps ya répétition wana narépétaka. Voilà, c'était ça. Ah, au moins un esprit wana, parce que baba lelo bino bastar oyo déjà boyebani, répétition pene pa bino neti ezalaka susu. Ouais, nayebi te, hein, je sais pas, hein. Parce que ebele oyo nayebi bakenda na baoka répétition ti lelo. Ah bon? Ouais. Mon président Caleb Tukebana, toujours na sinak so oye répétition to wana morceau dire. Ah bon? Mpo ye moko ayaka vraiment, alongoli baketch na ye, atie kuna, agumbi bapantalon na ye. Souvent kutu balundi ayaka répétition kaka na culotte pour ne pas gumba pantalon. Ayaka na culotte na ye, na sandale na ye, alongoli, atie kuna. Donc arespecta scène. Tala kaka Caleb, na niveau ya Caleb, soki ayaka scène, ayaka répétition. C'était facile kouta pas Marin kokende pas Caleb? Ouais, c'était pas difficile. Parce que pourquoi nasi nazalaka, nakotaka, nasengaka déjà nakota Sinark kala, je crois eyaki ba 2004 2005, na bando préparer examen d'état. Eloko ecomplika ngai nde yango wana. Donc wana bando préparer examen d'État, esengaki nanu na nazwa, mais nasi nayebisa président nazokota, ayebisi nga basombaka boye, bafutaka boye, nafutaka mpe. Après sikoyo nakoti maki et tout. Lokola sikoyo na bandaki kolanda, kokenda nga na Sinac, na bando olanda Charlène, na bando olinga nde nazala pembe na Charlène. Sikoyo lere ye mpe alongwe, oyebi biso baseki tozwaki diplôme kuna na ba 2004, ezalaki vraiment baocorriger na maboko, eh? Donc bosali na avril, faut bozete na juin, faut bozela. Sikoyo ya biso ebima, ya biso sikoyo esala 6 mois. Si ba janvier. Ebimaka le 31 décembre 2004, donc toyokota 2005 lobi lelo, barésultat diplôme d'état na biso ebimi. Wana option nini opresenta? Na pédagogie. Combien de pourcentage? Nazwa kaka na diplôme na ngai eza wana, so olingi nake nabimisi yo, nalakisi yo. Ok, et voilà. Donc ce que yango nde esalaki yo mwa Yango nde mutu epénaliser nga kobanda na Sinark. Après lisusu le lisusu Charlene aye kolongwa na ye. Donc ce que bia moto yango. Moto yango kutu ngai na bandi olandela ye wana, donc nalandi na ngai ye. Et puis après Charlène, travaille mpe na mama. Na travaille mpe na mama Marie Hélène. Après le nalongwe mpe mama Marie Hélène, nde nazongi na nga kaka na Sinark. Président yambaki no facilement? Oui, président déjà ata ntina azalaki na epa mama Marie Hélène, na ndolobaka o mwana ngai, o mwana ngai. Ouais. Parce que lelo babengo mwana nani? Lelo babengaka mwana Charlène Benz, hein? C'est elle qui m'a formé, ouais. C'est elle qui m'a formé. Mais à un moment donné, boyebi ke le réveil bosimbaka mpenza kine, et puis juste ozalaki mpe parmi, hein, les actrices oyo bougeaki mpenza bafilm awa. Bando ogérer succès yango ndenge? Succès, c'est pourquoi j'aime beaucoup Charlène Benz. Vous savez pourquoi? L'heure tobandi théâtre, hein, na groupe ya groupe Chama, tozalaki trop na église. Donc pasteur Frank abandi obeta, c'était trop likambo ya succès, succès est emporté o te. Et puis Charlène azalaki vraiment une très bon exemple mpona biso, parce que à l'époque ayaki na succès na ye ya makasi. Comment amaîtrise ye succès wana, atambola ye na succès wana ndenge nini? Donc yango wana esalaki ata ozwi succès neti nga, je savais comment vivre avec ça. Nalongwa ngai te, nazalaka ngai ti lelo, nazalaka nga. On peut dire que Jita Safi, c'est une fille orgueilleuse, prétentieuse? Je sais pas, ça dépend. Na ndenge moto amonelo. Ouais. Mais de yo moko sikoyo omona ndenge? Namimonaka une personne normale, simple, gentil. Gentil. Ouais. Moto bakanda yo so opesi ka réponse, moto abangi. Ça dépend mpe ya question ti. Voilà, ok. Nyonso to edépendre ka na question. Seulement, je ne suis pas madame oui. Je dis pas oui à tout. Je sais dire oui autant je sais dire non. Ça t'arrive des fois bandeko no mpe mosusu mpe bazaza mpe na basalaka mpe bafilm, babengabenga o? Ouais, babengaka ngai de temps en temps, moko moko. Babi tournage moko tobengo mwa mikolo. Ah, botika no likambo wana, pardon. Barezi, hey, yango bato baza Sherika Tumba, yo bongo na nga, eh, Sherika, eh, bozala likambo te en tout cas. Enyongisaki? Eh, te, eloko te enyongisanga mpo ani. Oh, enyongisanga na ndenge nini? Naovivre te, je mange pas, je vis pas. Oloba mwa sabotage moko boye. Non, même pas. Pour eux, c'était une façon de me protéger. Moi, j'avais beaucoup aimé. Ouais. Tu sais, quand les gens t'aiment, te protègent, et il y a sabotage, te. C'est quelque chose de positif, c'est quelque chose de bien. Et c'est le bato ebele bazala nango te, bato ebele bako exposer yo na danger. Mais eux, ils n'ont pas choisi ya koexposer nga, ils ont plutôt choisi ya koprotéger nga. Donc c'est pas mal. Koprotéger Robert otya na film si longtemps, yo otya babagage na oye sur les lieux de tournage. Mais nazwa ye mpe cachet na ngai. Bopwani booloba te ke nazwa ye cachet, booloba kaka ke. Ben oui. Po babebaka miso makasi bien, nakomi déjà. Nakomi déjà, bopesanga cachet na ngai. Et puis toke epai, tozonga epai, eza site oyo efutaka bien koleka basite ebele, je sais pas. Te, faut tozala sincère. Eza site oyo omoni na Kinshasa awa ko, nayebi na nga te, nazala na nga. Eza Bellevue TV, eza Bellevue TV. Bellevue TV afutaka bien koleka basite ebele ebele. Oboya ndeni moto vraiment asala nzonzingi vraiment na Kinshasa oyo aza sincère, abangaka Nzambe. Bellevue afutaka bien. Barezi, so oyebi te, mpo lelo bafilm ekóma nango ya ba 20, ya ba 30, eh. Mais Bellevue apesaka motu na se ya 50 $ te. So apesi yo mbongo moke, apie yo 50 $, abakisi olo na mbongo ya transport ya franc. Mpo na nini bato baomona kote ya mbongo te, baomona kaka kote oyo nazongaki mpo na tourne te? Bomona mpe kote ke nayaki malgré na tourne te, mais nazwa ye mbongo. Juste à sa fille. Ah oui, faut toyaka vrai. Ah oui, faut toloba vérité. Bomona kaka te ke c'est vrai nayaki, nakomi babi nakoki kotourne te, vi makambo ya baaudio wana et tout, il voulait balingai te nazala exposé, mais bapie nga mbongo na nga. Bi bon, ça va, y a pas de souci. Babi nanga prochaine film otourne, mais moi vague oyo esila, nasengi mbongo na nga te, bapesi nga mbongo na nga. Nazali na leki na nga Joyce, tobimi, tozongi na biso na mikumba na biso. Où est le mal? Saka tournage akoma na kilo, so tourne te. So nde ozongi maboko pamba o. Po ata so otourne, so ozwaki mbongo, ozonga kaka na saki no bien. Otourne te, mais ozwi mbongo, ozongi na saki no kaka bien te. En fait, l'idée ya audio wana kosala yango, tu avais fait ça na kanda? Ouais, nasalaki yango na kanda. Maltraité peut-être bandeko na bio ya mosala, bandeko ya diaspora bafingaki fingaki. Tu avais quand même le temps ya kos'excuser par bango? Nas'excuse mpo ani? Mpo bango bas'excusaki. Bango bas'excuse ye te, bango bafinga ye biso. Moto wana afingaki nga mpe nafingi ye. Sikoyo nasenge pardon mpo ani? Bango nde batalaka bino. Je m'en fous, inokama eza mpe. Moko te, babi parti orgueil na yo nde ezalaka. Ah, sikoyo nde bino bolingaka vérité te. Barezi, yo ndenge oza wana, ofingi ngai, nga mpe nafingi yo, tokeka match nul, totie na sete. Sikoyo yo ofingi nga, olingi nga na yo osengo pardon mpo ani? Nga mwana o. Nga mwana o. Bo biso nyonso tozalaka uni te, mpo bato bafingaki wana, batanga ye nkombo na ngai te. Mpo nalakisa soki biso mpe tozalaka uni, batanga ye nkombo na ngai te. Ngai nde naza boye, nakenda na okinga kati te, mosusu mpe na okendaka te. Pourquoi? Parce que ngai naka bembiste, ngai naka kabiliste te. Soki edépendaka na bacouleur politique, peut-être couleur politique na ngai epekisa ngai nakende. Toaka sincère, ozo comprendre? Soki bato bakendaka kuna, efoka ozala kabiliste mpo kekinga kati seke ngai jita na okendaka te, mpo naka bembiste. Leader politique na ngai, c'est Jean Pierre Bemba Gombo, ozo comprendre? Donc bato bakendaki kuna, eyaki ngai te, eyaki kutu mpe ndeko na ngai te, mais bandeko na ngai ya mosala. Baresi, tozala baréaliste. Toza na Congo awa, toyebi banzala. Oyebi ke nayebi so na nkombo ya Nzambe alola, oyebi ke mokolo abona nde ngai naliaka te. Sérieux? J'étais chez moi ici, nalia te, naki na mbongo te. Yebisanga sikoyo, bato oyo bazalaki kuna na Kingakati, bato ebele bakendaki kuna. Soki bakendaki te, soki bazwaki te, bana combien balingaki balala nzala quelque part, hein? So moto aosala misala ya malamu, motema ya mama Olive, so bapesi yango bamama 10 ya Congo, mwa to ya makambo ya mabe ebele ekokita. Bozo comprendre? So moto azosala makambo oyo eza malamu, ifo kondima. Nani yango lelo aboya mama Olive mpo botya nani na place na ye? Tolongoli vraiment Olive Lembe Kabila, otie nani wana moto oremplace na place na ye na baœuvre de charité mama wana asalaka? Et puis abandi yango lelo te, banda abanda, banda avandaka na ngwende na ye, abanda osala bolamu. Sikoyo yo ovandi kaka boye, osombela kutu non voisin na bino ata saki ya masangu te, obandi ofinga bato mpo bakendeki Ngakati. Faut avoir une tête bien posée sur le cou. Il faut réfléchir. Il faut tourner la langue au moins sept fois avant de parler. Bango balobaki parce que bandeko na bino moko mpe balalaki. Bandeko na biso nini balalaki? Bazali na malili, bapululu azali na morgue, bandeko ya pululu bazalaki kuna. Mwa mbongo bazwaki kuna, mwa fufu, mwa nini, esunga ye bango, voilà, esunga ye bango balia. Pululu atiki bana. Ozo comprendre? Bapesi ye kuna quartier moko ya ngombe, bapesaki saki ya semoule, bapesi saki ya loso, bapesi sucre, bapesi carton Thomson, bapesi ye, pesi ye babiloko na ba $500, $500. Bandeko ya pululu bazalaki kuna, so mibale, so misato. Yo kasi mbongo wana esunga ye matanga pululu te? Esungaki, esungaki. Ozo comprendre? Bosala bitumba moko boye, ezala eya bitumba moko normal. Lelo oyo bato bakóma kaka, aleki na TV, abandi kofinga finga Fatshi, afinga. Non, zala na raison, eh, finga nga na raison. Kofinga nga te mpo oyoki X afingi nga, yango yo mpo oyo ofinga nga. Zala vraiment na raison ya kofinga nga. Ozo comprendre? Bafinga Mama Olive na baraison, bafinga mpe bato ya bathéâtre na baraison. So boya na raison, ofinga mutu te, kofinga mutu te. Kinshasa toza na banzala, papa, toza na banzala, toza na bagalère, bato baosouffrir boye, tozosouffrir na mboka oyo, vie ya facile te. So bato bakie kuna, faut kocomprendre ke ah, boyebi te, bato nango mpe bazalaka na poto kuna, baoyo babotama kuna baza, me baoyo kaka bowuti a botiki biso, bino bokei, bokomi kosalaka neti bobosani baréalité ya Kine. Wana nde mabe ti. Boyebi baréalité ya Kine, boyebi bagalère, boyebi bato mosusu ta Kinshasa oya na pasi, papa. Kinshasa oya na pasi. Soki ozwi mwa occasion ya kozwa eloko ya kolia, ozwi mwa occasion ya kokende reproche bato na ndenge ya bien. Babi bareproche bato mpo babinaki, mais eyaki feti ti soki faye basani faye babina te. Laissez les morts enterrer les morts et les vivants faire leur vie. Bongo te. Oza une personne aimable, olingaka mwa bato mwa trop, hein? Wana mwa motema wana ya koaimer. Oui, nazala vraiment na motema ya kosaboter bato, komona te. Ngai nalingaka na nga bato, ngai nalaka na nga sincère. Ngai bareseau okoki kozala wana, olingaka ngai te, mais lokola nga motema na nga nano epermettre nga naboya yo te, kokanisa teke lokola yo olingaka nga te, nga mpe nalingaka te. So namoni yo na likambo, nayoki yo na likambo, so na na possibilité osunga yo, na osunga yo, mpo motema na ngai econtinue na kolinga yo. Mpo moko motema na nga mpe ekale nango. Nga sikoyo nakalaka ya faux te, nga nakalaka ya vrai. Nga sikoyo so nakale, naboyi yo, donc seke naboyi yo, seke yo vraiment naboyi yo, naka vrai. Donc c'est ça. C'est ça. Lelo oyo bato ebele nazwi yo, yo moko sur place. Jita tellement peut-être ta sœur osila mama wana nzonzi yango wana odefendaka ye, okoma lokwa mokala na ye yaka vrai, olingaka ye nde mwa mingi. Kozala mokala. Ah, mbala liboso, à vrai dire, mbala liboso nayoka ke nazalaka mokala ya Ursule Peshanga. Non, pas du tout, même pas un rêve, Même pas. Nga mokala esimba te, nga mokala te, nga na mungwa nzete. Osomona mokala mongala esimba te. Jamais nakozala mokala moto, nakozala mokala te. Je me connais, moi je me connais, je suis une personne et c'est moi, tu vois. Tous ces gens là ils ont affaire à moi, donc c'est ma personnalité à moi nao préserver. Mpo nazala mokala neti ya nani? Master na yo. C'est une personne, comme je t'ai dit. Na ya nzonzing oyo, na ya na monde ya théâtre oyo, ecompliquanga vie te. Bayambanga na bopete. Omoni place bato bayamba, bakutanaka, makila mpe etutanaka. Bokozala 10. Ursile abotama le 5 août, ngai nabotama le 16 août. Toya balion, c'est ça le problème. Toza balion, tokutana, totambola nzela moko. On a beaucoup de points communs, on a beaucoup de points communs. On réfléchit peut-être pas de la même manière, mais soki ye alobi boye, ye peut-être ako raisonner eloko mwa en douceur. Nga omoni baluba araisonner na kibuluba, nga na raisonner na kimongala, mais eya nango eloko moko. Sikoyo tolukeli yango terrain d'entente et puis esali biso bien. C'est un peu ça, on s'entend bien. C'est ma sœur et jamais de la vie, jamais, comme disent les Anglais, never. Moi mokala e Barezi, mokala nga ya batridon, grande sœur ya Tridon Beye Mobutu e grande sœur ya Mani Beye, le président provincial, hein, ya Kojena Liana Mani. Mon petit frère le cadet, il est président provincial de Kojena. Sikoyo ngai yaya ya président provincial, nakomi bama mokala kitoko te. Mamu nazala ata mokala leki na ngai, nayaka olobelaka ye. Mikolo oyo président Mani Beye apesaki don ya bacantine, ya basavon mpo na corona. Nakomi na Kinshasa, awuti kopesa samedi, nakomi na Lemba. Voilà mosala bajeune ya PPRD baosala, hein? Na président national Paul Ramazani. Omoni bato nakosalaki mokala, bango batangi na campus, balicencié na université de Kinshasa. Sikoyo biso bato oyo tosilisa université te, toyaka kaka premier, deuxième, tokatani, tozongi, tovai na ndako. Nakozala mokala moto ya bongo. Wana baassurance nango telema wapi? Natelema na mayele na nga, nakaki zengi te. Nakaki zengi te. Je suis une fille intelligente, c'est ça le problème avec moi. C'est ça le problème, je suis intelligent, que ça vous plaise ou non, je sais que je suis intelligente. Je ne suis pas bête, je ne suis pas idiote. Je ne suis pas tohu-bohu, comme disait mon prof de latin philo. Tohu-bohu. Je ne suis pas un tonneau de Danaïde. Tu connais un tonneau de Danaïde? Moni batonneau batumbelaka bantaba wana. Likolo batobola, na se batobola, totie mai evanda te, ebima. Nga na bongo te. Nga na bongo te. Moi, j'ai une tête. Moi, je réfléchis. C'est ça mon assurance. Na telema wana. Na telema wana. Donc okoloba te ke ngai na mokala te, nakokoma mokala ndeni. Le français que je parle, je sais l'écrire. Nakoma mokala ndeni. Je fais le théâtre par amour, par passion. Les gens, bato bacomprenaka toujours makambo travers. Bato balingaka bato basala makambo bango balingi. Moto alingi osala likambo moko boye mpo osala ye plaisir. Non, non. Soki na misali no plaisir te, nga moko na misepelisi te. Yoka nsi na yo osepeliso. Na yo osepeliso te. Avant nakabelo, ifo nalia nao natondi ti. Ezalaka bongo. Juste hypocrite ou pas hypocrite? Te, hypocrisie oyo ya nini? Na nani yango naoza hypocrite? Naka na ngai hypocrite te. Nazalaka na nga bongo, hein? Sherika, ah, namona no moto ambetaka nga lokola Sherika te. Donc naka na nga bongo, naka na nga hypocrite te, nalobaka na nga vérité. Voilà, comprenez comme ça, c'est Jita Safi, elle parle tellement bien. Osentir que oza na mwasi pembeni, akoloba na sensualité, osentir que c'est vraiment une femme. Donc aza intelligente et puis ayebi place atelemeli, ça fait du bien. Koyoka nde babaka mwasi atongaka mboka te, ça te dit quoi? C'est faux. Quel mwasi atongaka mboka te? Mwasi atongaka mboka o. Mwasi kutu, nzambe kutu aotonga motu na kati ya moto. Atongi mutu na kati ya mwasi ebongo mwasi atongaka mboka. Omoni na ntango ya kala bapapa na biso balingaki yango wana bapesa slogan oyo o la femme, c'est la septième bête après le crapaud. C'est faux, c'est faux. Mwasi atongaka mboka. Lelo basi baosala makambo oyo kutu mibali baokoka te, hein? Beaucoup des hommes sont instables, instables mentalement, instables dans des bêtises. Mais les femmes sont déterminées. Il y a des femmes bien, il y a des femmes vraiment oyo bazwi chance peut-être ya osala makambo oyo baosala wana. Ça se voit, tomona yango. Je n'ai pas à citer le nom des gens parce que du coup je sais pas, mais je regarde beaucoup de femmes. Moi, je regarde beaucoup de femmes oyo basala makambo ya minene, les femmes entrepreneurs, les femmes bon ebele. Je vois vraiment que ça va. Mwasi atongaka mboka. Et puis mboka oyo soki eza oyo eza lelo oyo, eza kaka mwasi ya omoni mobali ya malamu. Soki otali bien, totala ta na bagouvernement na biso, totala ta na bamusicien, totala na tous les classes sociales, okomona moto aza stable, musicien aza posé, aza stable. So otali mwasi na ye, seke mwasi avanda, mwasi atongaka. So na bino bando opesa baexemple ya bamusicien bastable sans polémique, bamusicien vraiment omona aokende. So otali na nsima na yaka na mwasi moko. Toboyi na biso te, tout homme est infidèle à l'exception de Jésus Christ. Sauf moi. Te eh Barezi. Aleka Jésus. Eh, waleki na ye mwa ye te eh. Mais omona mwasi oyo atombolaka mobali, oyo atombolaka mwasi na ye, mobali oyo aza na mwasi ya mayele, ata buzoba na ye eleki, omonaka aa mutu moko aka na mutu moko azongisaka ye: "Chéri, fais pas ça. Chéri, fais pas ça. Chéri, faut aller comme ça." Bazali na boyi nango kotanga bakomba bato. Juste amoureuse nga bolingo. Très amoureuse, très trop super. Oh. J'aime l'amour comme pas possible. Mariée, fiancée, occupée? Occupé, papa, très occupé, trop même. Oh. Occupation opesi mbote? Te, bambotanga azoka yango chaque jour, akóma deya kase. Ah. So nzambe abande mokili, olinga basala nani? Eh, nolinga basalanga kaka nga, me babakiselanga mwa babiloko ebele. Basalanga kaka ngai mpe basalanga kaka kinoise, congolaise, né grandi à Kinshasa, mwana Yolo. Yolo kota ba Maître Gims. Eh, biso bana Yolo ti. Nabotami na Yolo, avenue Luete numéro 4, kota bapapa Bozi Boziana. Nga mpe musique. Ouais. Chanteur congolais préféré na yo yaka nani? Ferre Gola. Actrice préférée na yo congolaise? Actrice préférée na ngai congolaise, Charlène Benz. Acteur préféré congolais? Acteur préféré congolais, Emani Tara. Pays préféré? Pays préféré, eh. Congo, hein. Couleur préférée? Couleur préférée, bleu. Animal préféré? Lion. Repas préféré? Mayebo na mbisa okauka. Voilà. Quels sont les bons souvenirs regardés à théâtre? C'est premièrement le théâtre, c'est un métier noble, très noble. Ça nous honore et j'ai beaucoup de souvenirs. Tani boye moi ya ba 38 degrés Kinshasa, mais oyeti kolukanga epa na nga, tout ça parce que je fais le théâtre. So ezali na bando osala théâtre, tokoka na okuta ata koyeba ngai te. Donc voilà. Eza baplace mosusu oyo moko ogarde lelo ke okotango kaka mpo ozala jita ya théâtre? Ouais, beaucoup. Ya na baplace ebele tokota kaka donc bafacilité oyo tâche kaka mpo osala théâtre. Tokotelema na arrêt, toza ata 10 filles, omona voiture moko ya kitoko, jita moto yango mpe nayebi ye te: "Comment tu vas? Ah, je te dépose", seulement parce que je fais le théâtre. Tu regrettes ou ça te choque de fois oyoka nde batraitaka le fille de théâtre, bafille moko trop bas, baka na babassesse, balégèreté, bandumba, bayelaka mibali? Ça dépend, hein? Mutu na mutu aya TV na ndenge na ye. Mutu na mutu, ngai nakoki regretter, mais ye asepelaka na ye kozala bongo. C'est vrai, oui, je regrette beaucoup, je regrette beaucoup, beaucoup ya na comportement ya bato basalaka makambo bongo, oyo bazofingisa basi ya mayele, bazofingisa bato bazosala mosala par amour. Je regrette beaucoup, beaucoup vraiment, mais bon. Moment le plus fort en fait, moment oyo epesaka okanda, soki oza soit sur scène, soit na tournage, soit oyo mpena ba ah, théâtre yango mpe elemisaka oyo moko, ezaka moment nini? Soki neti batie oyo na mutu moko boye ko tournage efallait ebanda 9 heures, bokomi ti 13 heures, no aye te, wana mana okaka neti na krake wana JC. Wana JC misala, JC aya tournage retard, ye vraiment neti film moko totourne awa, Vengeance au double visage, nga sikoyo na mwasi ya JC, eh! Ti lelo nasisa ya film wana te. Akozwa kaka bato. Ah, JC motu te. Mauvais souvenir, tokenda biso na ochite, oracontra nango na théâtre. J'ai pas beaucoup de mauvais souvenirs, moi. Je n'en ai pas beaucoup. Et oyebi, hein, des fois bato balingaka kaka bato bazala bien. Balingaka te so motu moko asala eloko moko ya mabe, so batuni yo, oloba. Après omoni bainternaute, les gens oyo batalaka biso na bainternet wana, les abonnés, après bakomofinga yo: "Elle est orgueilleuse, celle-là, je ne l'aime pas." Eh, namoni kutu moko abi na Sudiata, abi tonsu nalongwe na se désabonné na chaîne na yo kaka mpo oyambi fio. Est ce que ya na sens? Ba mauvais souvenir mpe eza ebele. Bato ebele mpe basala mpe eloko moko boye, basali oyo echoqué, oyo esali oyo bien te, mais du coup tu es obligé de se taire, de ne pas parler pour faire plaisir à tous ces mauvaises langues là, peut-être mpo bafingo te, parce que eloko nini ezanga mabe? Ata kutu na jardin barose, baépine mpe ezalaka. Mpo ani bino bolingi te baépine ezala? Merci beaucoup, Gita. Merci. Un plaisir. Merci beaucoup, messieurs les journalistes. Entre la chambre et la cuisine, Gita Linane? Déjà, je maîtrise pas beaucoup trop la cuisine, moi. Olamba te? Nayebi olamba, mais na maîtrise et ça m'embrouille. Na s'enferme nanga beaucoup plus dans la chambre. Ah. Homme de l'eau et la bière. Ah, nga namelaka nanga mai, eh. Merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin. Oui, ça va tout balingaka yo nini? Voilà, bato tu bino nyonso to bolingaka nga. Je m'appelle Jitabi Safi, comme vient de dire monsieur le journaliste. Napesi bino merci. Continuez à m'aimer, je suis comme ça. Vos remarques, vos critiques, oyo nyonso to bosalaka ya mabe, mpo motu mpe akoka aza te, moto akoka aza te, motu to aza na badéfaut, motu to asalaka mpe baerreur. Donc j'apprends toujours. L'heure bosalaka nga baremarque, nazwaka. Certaines personnes so bakomi, je réponds. So namoni ke nasala eloko moko vraiment ya mabe, naza mutu, nasala baerreur, je demande pardon. Mais bino mpe bato bofingaka, omoni, avofinga mutu mpe fo oyeba mutu. Bino bofingaka biso mpo boyebi biso, mpo botalaka biso. Sikoyo neti biso toyebi na biso bino te, omoni teke ezala nango mpe kitoko te. Ovandeli kaka boye, bandi kofinga, ça fait pas propre. Enseigne mpe soki omoni moto asala eloko esepelisi yo te, il y a mille manières ya koloba ke kofinga. C'est pas bien ya kofinga bato. Donc voilà, je profite aussi pour saluer les gens qui m'aiment et tout. Donc voilà, na profité mpe kopesa mbote na bato nyonso tu balingaka nga. Je salue premièrement ma grande sœur Nafi Zokere. Ya na fille eya nango ndenge okanisa ye te, hein? Je salue Ornella Zokere, la femme de JC Mbayo. Je salue Joëla Zokere, ma petite la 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 la. Je salue Julie Lemendo. Je salue Vanessa Sadate, Yvonne Loboko na Londres. Hein? Napesi yo mbote ebele, mama Yvonne na Londres. Napesi yo vraiment mbote na libota na yo mobimba. Sandra Mujinga, babi moluba pembe, hein? Mwasi ya mbongo e Sandra de Balard, napesi yo mbote. Napesi mbote na Eveline. Eveline, napesi yo mbote, sans oublier Vina le bon. Donc Ornella, napesi yo mbote, la couturière Ornella, mbote na yo. Donc mbote na Joyce B, ma petite sœur chérie. Donc ezalaka ye quoi, Joyce B, fi ya talo, fi ya kabelo, fi ya bijou, soko boye esala mokili na yo quoi, hein? Sans oublier mon vieux, babi ye nakobosana ye te, Don Teo Mangasa. Don Teo Mangasa, ye alobaka jita zala sage. J'espère que j'étais sage, j'espère que je fais preuve de mon intelligence, Don Teo Mangasa. Donc voilà, malgré odoki mpo oza ya kodoka na niveau zéro, mais on te salue de loin. Voilà, je salue Ursule Pechanga Black Line. Bambote ebele na yo, Ursule Pechanga Black Line. Ese nga na mokala no te. Donc Sherika Tumba, mon ami, je te salue. Et voilà, je salue bato tu oyo balingaka nga. Mon président Tridon B Mobutu. Voilà, ya yo yango wana. So moto alinga joindre ngai, bon, yo oza wana ti baréseau oza wana, mais baya te mpo bafinga nga, mpo soki oyo ofinga nga, okutana na face B. Donc okutana na nga, yaka tosolola, yaka oporte nga conseil, yaka oyebisa nga peut-être na côté moko boye nasalaka bien te, nabongisa, nakoma kosala bien, esalanga bien. Mais koya te kaka mpo bando ofinga nga. Oyebi mosala oyo ya théâtre eza pasi, Barezi. Mosala oyo ya théâtre eza pasi moko. Nayebisi yo, eya na nimero moko ebengaka nga, nayebi yango te. Ebengaka nga, emoni, ebengi yo na appel vidéo. Soki oyambi, omona mwa mobali moko boye mutakala, abombi ke elongi, aolakisa kaka sexe na ye ndenge aose masturbe. Je te jure au nom de Dieu. Donc yango omoni, soki mutu ko malamu yo oyebi ye, malamu yo osololi na ye mpo oyebisanga: est ce que c'est beau avoir quelque chose qui ne t'appartient pas? Olingi oyo obebisaka moral ya mutu. C'est impoli. C'est impoli, c'est trop impoli. Avant là, obenga kumu na vidéo, bato non, est-ce que je Est-ce que je peux? Est-ce que eza yo? Voilà, mutu moko boye, moto wana nakomaka okozwama kaka. Nakoma na enregistre ebongo mpe nga kutu na blokaka bato te. Nde nazalaka anti blocus na obloke yo te, na otyaka wana, okozwama kaka ebo mokolo ozwa ye. En tout cas, ata na telefone bato bakofilme na osepelise makasi. Baparenté na Martini Monsanto. We, Martini Mosantu, mama na Ketia, Martini Mosantu, c'est ma nièce. C'est ma nièce. Bato bakoma kotuna ngai ye mingi, yo obeto. Martini Mosantu, c'est la fille de Ya Godé. Ya Godé, c'est ma grande sœur, ma cousine. Donc celle-là, c'est ma nièce. C'est bino qui ah yango eza ya mwa ya. On dirait, hein? So otali Tridon B Mobutu, otali Martini Mosantu. Oye na nga moko toza na ye, aza vraiment bombe à retardement. To na bomba ye, me nangi nabimisi mikolo. J'ai une grande sœur, elle est comique na point zéro, mais naobimisi mikolo après confinement. Nana Safi sur scène. Elle s'appelle Nana Zoua Safi. En tout cas, après confinement, ba président ba groupe naoteka mutu na ngai. Merci beaucoup. Naoteka ye. Merci beaucoup, Gita Safi. C'était un réel plaisir de partager ce bon moment ensemble avec toi. Nous sommes arrivés à la fin. Ba abonné, bato balingaka yo basabonné mpe na Exemple Télévision. Voilà, abonnez-vous massivement na Exemple Télévision. En tout cas, natalaka yo depuis kala, nauti oyebi so tout à l'heure, baanalyse na yo mpe natalaka et tout. Donc omoni, y a pas beaucoup d'idiotie là-dedans. Ozosentir que mais c'est les journalistes, c'est quelqu'un vraiment ya moto. Merci beaucoup. Voilà. Merci. Faut avoir Voilà. la tête. Merci beaucoup. C'est important. Merci beaucoup. Je suis flatté. Alors, ça n'est fini pour aujourd'hui. C'était là votre actrice Gita Safi Beye. Alors, bon consommer. Et puis, je vous promets déjà, dans ma film, un Exemple Télévision, parce que je produis aussi. Bon, au monde, Gita Safi, moi, trop, pour na na moi fanatique, na ye, quoi. Ah, merci, messieurs les journalistes. Ndenge azalaka wana, otiaka kimumbandi, kimungala. Kilokele etu dio wana, nga na ndoki ti lokele na mongwanzi baboti mwana. Nayebisa. Dio wana. Bamona ye jouer la Gita ye moloko ya Sifa, Sila, pardon. Hein, eh, te Sila bah, si, eh, j'allais oublier de dire bonsoir, bonjour à tonton Fantomas Hans Luzolo. Eh. Clin spécial à toi. Hans Luzolo, je te salue, je salue Brunel, la star. Non, ah, Sila nga, eh, d'ailleurs nakokaki te. Ah, Sila Bisala. Anniversaire na eleka jour. Le 25. Le 25 ezalaki anniversaire na ye. Ya na souhaité kaka ba joyeux anniversaire, vaut mieux tard que jamais. Mais nakomelaki deya na WhatsApp. Donc, longue vie à toi, beaucoup de bonheur, maman. En tout cas, kende liboso, que tu prospères à ce que tu fais. Et puis, pour moi, vraiment, je l'ai toujours dit, hein, elle est née pour faire ce qu'elle fait. Si la Bissalo, toi, tu es né pour être ce que tu es. Pomba. Donc, Pomba scène. Donc, Goldberg à scène. Voilà. Donc, David Beckham, il y a scène. Donc, voilà. Avec tout ce qui va avec. C'est toi, quoi. Ah, je sais pas. Tu es la meilleure. Tu es la meilleure à ce que tu fais. Wana, nani oboya, qui peut dire le contraire? Donc. Voilà. Merci beaucoup, Safijita Beye. Donc, c'était elle l'invité du jour. Alors, c'est par ici que nous mettons un point final. Tous les abonnés, chers amis internautes, vous étiez tellement nombreux à nous suivre. Alors, si vous aimez cette émission, dites merci à Deo d'avoir réalisé cette émission et puis partagez massivement cette émission. Jetez-nous vos commentaires. Nos numéros sont affichés au bas de vos écrans. Appelez-nous pour nous parvenir vos remarques et suggestions. Ça n'est fini pour aujourd'hui. Alors d'ici là, portez-vous bien et restez connectés sur Exemple Télévision. Et jetez aussi un coup d'œil sur Zéro Bêtise de Télévision, c'est la deuxième chaîne. Autrement, c'est les bino kalaté, bon, on appelle Maramoussou Zakuna. Continuez toujours de vous abonner. Alors, c'est par ici que nous mettons un point final. D'ici là, restez confinés chez vous, suivez les émissions massivement. Lavez-vous les mains. Lavez-vous les mains. Et Restez à la maison. Pas les accolades, évitez les bisous. Même si vous êtes marié, alors. Non. Maître. Non. On vous dit bye bye. Corona n'est pas sexuellement transmissible. Si vous êtes marié, allez-y. On vous dit bye bye. Merci. Transmissible. Non, Un non. mètre. Allez-y. Mettez les oreilles. Les mariés, allez-y. On vous dit bye bye. Portez-vous Allez, bien. au revoir. Au revoir. Voilà, bonjour, bonjour, bonsoir. Bato nyonso place bokotala biso, mbote na bino partout dans le monde, non seulement la communauté congolaise, mais les Ivoiriens, le Gabonais, le Français, partout où vous suivez Exemple de Télévision, Barizi Baza, monsieur le journaliste na bino yeyo. Alors, je suis venu vers vous pour vous annoncer que désormais, Barizi Baza, Exemple de Télévision, tout ça, les fondations Barizi Baza. Fondation ya Barizi Baza, eza wana mpona koaider, mpona kosunga bato nyonso baza na baproblème. Baoyo nyonso baza na baproblème, ezala baproblème oyo ekotouche peut-être social, bazangi ya kolia, bazangi ya komela. Nzambe atutisi motema na nga ya mokie oyo tokobanda kozwa, tobanda kokabola yango na baorphelin, na bana bitike, na baparent oyo bakomi déjà na baâge avancé, oyo peut-être batika bango na baveuve, en fait bavieillard, baveuf et tout. Tobanda kokabola na bango. Yo motu okozala touché, oyo banda kotala biso, oza na besoin banda kocontribuer pas ata 100 fois, parce que la Bible nous dit: celui qui donne aux pauvres prête à Dieu. Alors soki olingi odefisa Nzambe bomengo na yo oyo ozwaka, to mwa moke oyo ozwaka, okabolaka yango na bango. Alors tobanda okoki komemela ya bango, parce que awa Exemple Télévision eza mpenza exemple. Donc toza wana mpona ONG na biso oyo tolance yango, accompagné avec Yannick Chamba, qui est mon sponsor, qui est mon boss. Ye moto aza mpenza touché na likambo yango, abi Baresi, pourquoi pas 100 francs nga mpe nazwaka, tokabola yango na bana bitike, baorphelin. Tobanda kokita, tobanda kosala descente. Alors numéro na biso ezalaka affiché wana. Yo moto ozotala biso, oza na elamba, oza na carton, obanda otinda bapaire ya bachaussure ya bana ya baage nyonso, osangisi kaka, tobanda omemela bango epai na biso. Eza en toute sincérité, tosali yango te mpona kolia mbongo to mpona kosala nini, mais c'est une question de conviction, une question ya motema. Donc nde toza touché, accompagné de Yannick Chamba, oyo alobi ke Baresi baza na contribuer na vision na yo pour que to aider baorphelin. Donc motu to kotala biso, oza na besoin oyo aider baorphelin, kohésite te, benga biso. Adresse ya kitoko yango oyo, Exemple Télévision. Merci, merci, merci. Fondation ya bino yango wana. Merci beaucoup. Mbote, oyo eza Brown Cosmetic UK. Oyo eza produit ya nzoto elongaka batache. Soki olingi kozala na teint moko ya bien, ya propre, oyo eza produit na yo ya kosalela. Oyo eza mpona maboko, kolongola batache ya makolo mpe bagenou e bacoude. Oyo eza huile ekendaka na produit ya nzoto. Donc soki oza intéressé, okotindela biso message na WhatsApp. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone, bosabone na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na misuni nyonso, souci emema ye. Baresi baza na biso na lelo, Baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.